Kisi ya sika oye na kombo ya kasi ya pona bandeko baza na problème ya diabète. Bref, couple nini tosalaka na kati ya couple baza na bozangi ya kobote yebisa bandeko. Qu'est-ce qu'il faut faire pour éviter maladie ya diabète? Chers amis, très cher Internet de Miséricorde Télévision TV, un grand merci à vous. Déjà un grand merci à Magloire qui est la prise de vie. Un grand merci aussi à Prophète Arnaud Adoula. Bonjour à nos téléspectateurs avec l'orphelinat Miséricorde. Un grand merci à vous, très chers amis, très cher Internet. Vous avez Bélébo Talabiso. Et là, vous avez Magloire Fungola Biso Tomega Solo là. Docteur, c'est parti. Voilà, un grand merci à mon pasteur Erwin Koukou. Un grand merci à vous. Docteur Ahmed, bonjour. Oui, bonjour, Paems. Sinon, ça va? Oui, ça va bien. Voilà. Et l'autre, c'est descend dans le cabinet à l'âge de 2002. Oui. Déjà, tout le monde est depuis 2002, l'autre 2021, ça dit 19 ans d'expérience. Oui. S'il faut le dire. Tout le monde a maladie, beaucoup de gens ont belé, staphylocoque, hypertension, faiblesse sexuelle, impuissance sexuelle, oligospermie, azospermie. Bon, en fait, aujourd'hui, nous en avons pour ça plutôt kisi sikanini oyo eye na maison na biso cabinet à docteur Ahmed. Oui, papa yam c'est kisi ya sika ndenge mbala mingi tant que ça la émission na zakana ba nouveauté kisi ya sika o na salaka. Lelo nasali na kisi moko na kombo ya acacia. Donc acacia ezali pona bandeko baza ba problème ya ba diabète. Ndeko aza diabétique, ndeko azali na ebandeli ya diabète. Donc nasali kisi o na kombo ya acacia eza pona ngo. Malgré nasali pe kisi mususu pona tension, ba kisi mususu o bandeko ba yebi mingi na lobelaka ngo mingi bandeko o ba yebi ba kisi ya uku force, ba yebi mukadikadi, ba yebi ya wika. Bayebi iba donc bayebi bakisi mususu oyo mais à part bakisi boyebi kisi ya sika oye na kombo ya kasi ya pona bandeko baza na problème ya diabète. Voilà, très chers amis, aujourd'hui on va essayer de parler sur 3 points. Premier point, ezali makambo nano ya diabète. On va rester sur diabète. Diabète d'abord ezani. Quand on parle de mutwana za diabétique, diabétique, c'est quoi en un mot diabète? Bon, diabète ezali tant que na insuffisance, donc il y a insuffisance ya pancréas. Insuffisance ya pancréas, donc pancréas ils jeté ba liquide ya cellule moi ils ont jeté sous mingité et sucre est comme dominer donc na kati ya pancréas mutu ezana partie ya sucre ezana partie ya bololo. Maintenant soki partie ya bololo comme dominer partie ya sucre partie ya sucre comme dominer partie ya bololo les so sala que non ben c'est moana ezo bois comme lisusu bien té donc pancréas ezo jeter sous ben c'est bien té, c'est pour cela que non mutu akomaka na problème ya diabète. Donc mutu akomaka na diabète na kati ya diabète ozana diabète ya type 1 ozana diabète ya type 2. Donc type 1 ozwaka bana mike ba diabète ozwaka bana mike et type 2 ozozwa ba mikolo c'est-à-dire insuffisance ya pancréas et comme que j'étais ba cellule muke de sala que non augmentation ya sucre salami de mutakomi na problème ya diabète. Voilà. Donc qu'est-ce que mutakomi na diabète? Oui, mutu akomi na diabète donc tant oyo mutu akomi déjà ko sala ba variation ya augmentation ya glycémie et bandi ko kende ba 600 800 donc ils ont mata. Donc augmentation ya sucre wana ezo sala que non ezo matisa glycémie et tant surtout na conserve de commune tant mutu sali par exemple sali crise ya diabète. Donc tant sucre est mati
oh bango bamemi l'hôpital et que l'hôpital bazu jeté installé mwana esali ke non mutu d'office akoti moko na rythme ya diabète parce que mutu mosusu aza na diabète te sika est augmenté. C'est-à-dire il faut ndeti na cabinet ya docteur Ahmed soka recevoir mutu bongo et que sika mati na koluka na traité sika wana et que sika ezongi na état normal na traité malaria na traité malaria na traité d'infection nde sali que non mutu azongi normal parce que mutu wana aza diabétique te mais sika na ye evariaka parce que mingi bandeko na biso baza minene bazaka na problème ya augmentation ya sika wana augmentation aza diabétique te maintenant ekomaka na stade oyo mutu akomi diabétique. Pourquoi? Parce que lorsque pancréas est comme rejeté et que si que comme dominé et que mutuana comme il sous un régime il y a aucun hôpital pour ça qui va insuline d'office à tikali diabétique. Donc pour y vivre bien il faut kaka azwaka tonga wana bakisi wana azwakango pendant tout le temps comme kozongo à continuer un régime psycho ya diabétique a comme diabétique. Donc si kana comme ko varier na bande comme bali hormone que a comme na problème ko suba mingi et a comme na problème ya faiblesse sexuelle donc ça pablo komoko et affaiblir corps naie comme faible c'est-à-dire ko zoka boy puta na wana pona ko traiter ngo ici là et comme difficile ekomi keno likolo musapi ebeli eti kuna bakati ekomi mususu te omona bandeko na biso bakomaka mingi na baperte ya makolo baperte ya misapi baperte ya biloko moko. Pourquoi? Parce que pota ezuye ya aza diabétique. Or na cabinet ndeti ya docteur Ahmed même si oza diabétique te non na famille eza na mutu abela problème ya sucre te mais yo komi nango c'est-à-dire oye na cabinet ya docteur Ahmed kisi ya kasia yango qui est très efficace pour nous kozongisa mutu sika mutu normal l'état normal. Donc ekobanda ça sur variation anati etikali l'état normal et docteur Ahmed akopesa bakisa kolandela ba maladie mususu o eza ya kobota wana ozo provoquer que non insuffisance ya pancréas wana esalama. Donc tant na kopesa bakisi wana nyonso ekosala que non pancréas na yo ekomi ko jeter bensin wana normal et que si que zo dominer susute nyonso ko malamu omona que non problème wana nyonso esili. Voilà, docteur Ahmed, tu as la caméra, très bien. Yibisa Bandeko, qu'est-ce qu'il faut faire pour éviter maladie à diabète? Normalement, Bandeko, pour éviter problème à diabète, voilà. Il faut éviter d'abord consommation de misuni, de viande. Les lots Bandeko mingi basé toujours na viande, balingi toujours misuni. Mais les légumes bazo éviter à manger. Or misuni memaka sika na nzoto mutu misuni memaka na sika na nzoto mutu et na bande ko na biso o bazo consommer trop de bière bazo consommer bière et zo sala kino et zo provoquer augmentation ya sucre na kati ya nzoto. Sucre peut en faire partie? Oui, bon sucre vraiment fanta lelo batu mingi bazaka oh non qui ma sucre pona o qui ma diabète. Oh, bière au bino bozomela yango ne mutezo provoquer sucre na kati ya nzoto yango zo provoquer sucre na kati ya nzoto yango il faut faire très attention na ko consommer mingi plus misuni et mingi omela masanga. Donc il faut éviter ba biloko bongo, il faut éviter yango et surtout awa biso na Kinshasa ba biloko mingi to komi ko lia biloko mingi eza préparé na ba kibe ba nini donc ba biloko moko ebele. Or ba kibe wana ba épices wana ndezo memela biso ba sucre na nzoto ezobotela biso ba maladie ebele misu na nzoto. Donc évitons ça. Au moins que ozala vraiment un problème dès que non pancréas na yo et comme une insuffisance ya ko jeter ba slim et que sucre na yo et comme ko dominer. Pancréas pour vivre longtemps, il faut les rappeler de l'eau à bololo. Oui, c'est très important, c'est très important. Oui. C'est très important, il faut aller à bloc à bololo. Moi, il y a un bloc à bololo. Angani bloc à bololoté, angaka beaucoup plus que liaka bloc mobo il y a sucre, bloc mobo à sucre. Or, lorsque nous autres recevoir toujours sucre, sucre wana, ils ont ça là que lorsque écoute un moi maladie moko boye, maladie où ils ont empêché que non pancréas et vivre malamu, et que ça là que non augmentation de sucre wana ça l'a mis directement. Et ça mis directement. Dès que tu vas ndeko na uti koloba ndeko mususu a na famille na bango mutabela diabète mais il y a comme diabète, c'est-à-dire ba bloko ya so consommer et ça li que variation à sucre et salami et tango azana
malaria mal soigné ezosala kino compliqué santé na ye mutu ya bongo ntango opesi ye kisi eke opesi ye kisi diabète na ye wana sucre wana ekiti ezongi na état normal il faut kolandela ye sikoyo kolandela ye malaria kolandela ye infection kosoigne bamaladi wana mibale okomona ke ekosala ke ndeko na biso azonga na état normal mpo ke bacomplication wana eyaka te. Voilà. Donc bandeko olandi biso totikali na dernier point na kati ya masolo na biso ya diabète mpona badiabétique olandi biso boza ebele esika botala biso bandeko na bino ya msiyambe bozwi bakoya kolanda biso lelo. Je suis avec Dr Ahmed na cabinet Aladji 2000D awa tobeta masolo ya badiabétique po tosilisa makambo oyo nga nayebisa bino boliaka mingi biloko ya bololo c'est très important neti nga biloko ya sukali nayebi te nga masanga na melaka te. Moi je prends plus de whisky naliaka mingi ngadiadia kita mata comment on appelle ça mon pêche naliaka yango mingi yango mpona bela mo maladi yana nayebi te mo eza mwa pasi. Quelles sont les conséquences ya diabète? Bon baconséquence ya diabète eza liwa conséquence ya diabète eza liwa c'est-à-dire ton moto azokota na stade oyo ke non asali crise ya augmentation ya sucre wana donc akoki kokutana médecin moko boye oyo apesi ekisi moko compliqué directement moto akufi soit eyi kosala keno ekomi kodétruire nzoto na ye ndenge nauta koloba keno akoki kozoka pota bandeko na biso badiabétique bazokaka te c'est-à-dire soki azoki pota wana ekomema ye ntina liwa ememi ye ntina liwa pota moko ya mokie eprovoke bacomplication ebele ti ememi ndeko na liwa donc bandeko baza na problème ya diabète c'est-à-dire azovivre vie moko boye donc nalobaka beaucoup plus bavivre vie ya ndambo aovivre vie ya ndambo toboyi te liwa eza mpona biso nyonso liwa eza mpona biso nyonso mais bandeko na biso wana bakomaka ovivre na vie moko boye ya koma ovivre kaka na kisi sans kisi seki azobenda liwa na ye ekoma pembeni donc ce sont des conséquences oyo ememaka baconséquence yango ezaka liwa ndeko aza na problème wana Dr Ahmed aza wana bakisi oyo eza traditionnel eza très efficace mpona kostopper yo kozwa baslim wana ya chaque jour ya chaque heure ya chaque temps oyo nastoppe yango ozwi kisi ezongisi yo na état normal et toyebisi yo baaliment nini okobanda kolia façon nini okobanda kovivre pour ne pas causer encore que non augmentation wana esalama. Voilà, pour éviter l'augmentation, on est salama docteur Ahmed Azawa, dans le cabinet docteur Aladji 2000D. Si il a déjà 19 ans d'expérience, biso tuza aux alentours, toyokate bakanga mutu, toyokate o bakanga docteur pour traiter ki mutu mabe mutu akufi toyoka ngoti. En tout cas, bandeko tout bayaka bapesa ba témoignage na bango. Abonnez-vous sur notre chaîne, vos alliés ebele bozota la biso, toujours le la deuxième point na biso oyo ba papa na ba maman baza ko bundana nango ezali problème ya mabota. Docteur Ahmed, lilo yo ba couple ebele baza na ba problème ya mabota. Exactement na sola na maman moko récemment assez un numéro na lobi est-ce que docteur a traité thérapie bato ba bota kati bon en fait naza docteur tipo na yeba et puis naza pe na tante na ndo tout na yo est-ce que on s'examiner ki ba yo mtzo bota te to papa mtzo bota te naza ki taona te. Bref, couple nini tout ça la na kati ya couple baza na bozangi ya mabota. OK papa ya monsieur na couple kozanga kobota ezana ba problème ebele ekoki kozala côté surtout ya biso mibali voilà ntango mobali akomi na problème ya oligospermie soit azoospermie mobali wana akoma na difficulté ya kopesa mwasi zele. Or ba oligospermie to azoospermie to asténopermie ezoya à partir ya infection infection mal soignée ezobebisa hormone ezoaffaiblir hormone ya papa ezodétruire yango omonaki ake kosala examen ya spermatogramme bayebisi balobi no na kati ya baspermatogramme oyo tosali tomoni ke no baspermatozoïde na yo misusu mikili ezali misusu mitu ezali me mikili eza te c'est-à-dire mikila wana infection détruire yango ekomisa yango léger ntango ekomisa yango léger ekoprovoke ke no papa akomi kosala oyo tolobaka éjaculation précoce c'est-à-dire éjaculation précoce ntango ezobima wana
et ça spermatozoïde peut être qualité na quantité nango ezobima précocement ezosala que non maman moyen concevoir exact maman moyen concevoir exact et lorsqu'à kokoma na stade ya azospermie ezali absence ya spermatozoïde na sperme et ça li que non reproduction ekati donc reproduction ekati et comme et causé que papa a comme maman stérile papa comme stérile très bien mais cause mususu ezali autobing na varicocèle varicocèle eza maladie moko où ils ont attaqué misisa ya testicule et empêcher et bloquer wana ils ont ça là que non de circulation il y a hormone lorsque nous avons ça la relation sexuelle pour que bas spermatozoïde et où ta place ezali et il y a pour que papa aille ba ko bimisango et comme une difficulté et comme une difficulté c'est-à-dire papa comme une difficulté wana akuna difficulté wana akubanda komona akomoni keno ndeko mosusu azoyebisa keno nakomi kaka so namoni mwasi na nga mbala moko na éjaculé mosusu alobi soki na bandi oui soki na bandi kaka boye na éjaculé peni na nga ezoya surtout force te oh donc oyo déjà peni ekomi na état wana sache-le bien keno spermatozoïde eza détruite moyen mama concevoir eza te moyen mama concevoir eza te beaucoup plus lelo bacouple mingi bazalaka soki mwasi na mobali bazobota te bazotake plus mwasi ke mwasi azobota te mwasi azobota te mais or eza ke bandeko mibali mpe akokoza na problème wana ezosala kino mobali akoki kopesa mwasi ezemi te kote ya bandeko mama oyo aza na problème ya bacomplication ya bacycle na ye aza na complication ya bacycle na ye eke bainfection ekoti ekomi kodétruire bahormone na ye edétruire mpe bahormone na ye esali keno mama wana badate barègle na ye échange date soit badate na ye ekomi kobloke ntango ezobloke makila ezobima makila ezobima papa ezokende kovanda na batrompe donc ezovanda wana oyoka balobi trompe bouché c'est-à-dire makila wana oyo ezobima libanda te ekomi kobima ezovanda na kati pourquoi infection est compliquée et bloquée pour que omona yango libanda te mais ezobouché na kati omona ke ndeko mwasi akomi kolela baventre pasi akomi kolela bapasi azoyoka pasi na baventre eza batype ya infection oyo ezodétruire bahormone na ye ezodétruire bahormone ndeko mwasi mosusu lorsque infection ekomi makasi ekomi kosala keno ntango aza na relation sexuelle na mobali na ye et que mobali a déposé spermatozoïde na ye okomona ke position nyonso ndeko mwasi atiaki soki kaka kiti spermatozoïde wana esali retour ebimi nango or ndeko mwasi akoki kozala na problème ya myome ekoempêche ye à concevoir akoki kozala na problème ya fibrome ekoempêche ye à concevoir parce que fibrome wana lorsque spermatozoïde ezokota yango ekokata mikila nango esali ke ezongi esali ke retour nango esalama po ka concevoir te et ndeko mwasi mosusu akoki kozala na problème ya niokakao c'est-à-dire eza na nyama moko aza libumu babengaki na nkombo ya niokakao ye aza wana mpona kodétruire bahormone donc semence ekoti ya détruire yango ebimi nango esali ereproduire eloko te baconséquence mosusu ezoyela bandeko basi oyo bazokoma na baproblème ya kobota lelo papa eza par rapport ya bakisi oyo bazomela par rapport bakisi bazomela ndeko mosusu atie kisi moko na nzoto ezali pendant 5 ans or pendant 5 ans ntango yo kobala soit okomi na mposa kobota bake balongoli yango sache lebe ke corps na yo déjà mesani ya kisi wana okomi sikoyo moto ya kozwa lisusu traitement pour que esala keno échauffer matrice na yo échauffer hormone na yo et comment fonctionner normal pour que esala ke au concevoir bandeko mosusu azomela balese wana donc awuti kokoucher na mobali azwi ameli kisi pour que détruire hormone ya mobali or selon bibliquement ozosala avortement ndeko mwasi ozosala avortement parce que oyo ebimaka na nzoto na biso mibali ezali bana nde babimaka eza bana nde babimaka soki oza na période ya mabe oyo tobaka période ya mabe okoconcevoir directement donc sache bien ke ndenge ozomela bakisi wana ozoboma bana ndeko mosusu alobaki nga nasala avortement te naosala nini et trop ya kosala babiloko wana yango ezosala ke lelo omona ndeko mwasi akomi na difficulté ya koconcevoir akoki koconcevoir ndeko mosusu omona concevoir na ye bien ekomi 3 mois avortement moko esalami avortement moko briske esalami ekomi 2 mois avortement moko briske esalami pourquoi nzoto emesana bakisi wana efaiblissa bahormone ekoma sikoyo soki aconcevoir il faut rejeter mwana moyen ndeko mwasi wana aza na problème aza na kobota eza te
donc eza ba type ya ba biloko ezomema ba conséquence ya ba stérilité et pas bandeko basi et pas bandeko mibali, donc ba conséquence na ba cause nango yango wana. Voilà, très cher ami, très cher internet, est-ce que soki baye pas docteur Ahmed na cabinet à l'âge de l'idée ba solution kozama vraiment? Oui papa, ba solution kozama parce que ba kisi ezali ndeti na bapona bandeko mibali toza na kisi oyo tobenga nkombo ya Awika spermatozoïde eza mpona kobotisa spermatozoïde. D'accord. Ezali reproduction ya spermatozoïde, c'est-à-dire na hôpital ya moderne ki otambola kisi ya spermatozoïde eza te baopesa kisi te eza te, mais na kati ya médecine traditionnelle toza na bakisi oyo eza très efficace mpona kobotisa bahormone ya mobali, kozongisa mobali ya solo oyo akoki kopesa mwasi na ye zemi, oyo akoki kopesa mwasi zemi. E bandeko basi toza na bakisi premièrement okoleka na examen, oleki na examen mpona bandeko baza libanda ya mboka nayebisaka bango bosali examen bokangi ba photo ya ba résultat botindeli ngai, botindeli ngai yango na WhatsApp na kotanga yango na koyeba problème oyo ezotungisa bino eza kota papa to kote ya mama. Soki namoni eza kote ya papa na kotraite papa, mama okoconcevoir. Soki namoni eza kote ya mama na kotraite mama, na kotraite mama ale okozana na facilité ko concevoir. Soki eza problème na bino mibale na kotraite couple wana et na traité couple wana na pesi bango bakisi Zambe o nga na salelaka akopesa bana parce que bana bazali pamboli ba utaka pa Nzambe lorsque ozui traitement, parce que Bible yango moko ezoloba eza na part ya Nzambe eza na part ya mutu, c'est-à-dire part ya mutu nga docteur Ahmed nazawana pona ko soigner yo na soigner bokono o eko ko empêcher o botate et part Nzambe opesa lipamboli wana ozwa bana yo moko soko zo vanda panda ba nebele panda ba tembele sans kobota eza yo moko ndo lingi ndeko mwasi lobi tango zo luka solution te lobi bakoya ko bengano na ndako libala, bakoya ko bengano na ndako libala et ndeko mobali tango zo luka solution to bota lobi bako traiter muta kisi ke no bana nyonso sala nini oteka ngo na kisi to pe mwasi ba ko so na libanda yo mwasi aokezo la libanda. Donc pona makambo wana ikomate ndeko papa ndeko mama docteur Ahmed azawana donc au bengi docteur Ahmed na plus 243 89 97 78 138, donc plus 243 89 97 138 wana eza numéro ya docteur Ahmed okoko komelanga na WhatsApp okoko benga appel normal. Docteur Ahmed azawana disponible cabinet eza na Lemba Foi na avenue Lubefu numéro 17 place Otozali awa eza liboso ya cabinet tozo sala émission wana, donc oye okozwa kisi oyo za approprié na problème oyo zotungisa yo et okomona ke na tamuke yo pe okokoma mama o azobota mama azomelisa bana papa oyo akomi papa ya solo kozala papa eza pona âge avancé nde okomi papa te tango bimisi ba frino na mokili nde okomi papa. Voilà, un grand merci à Bandeko, tout bazuli bakwa Rolanda Biso. Dernier point yango boto chité, les points où ils ont salara baninga partout. Bandeko no soba o lera ka problème moro hémorroïde. Au traiteur yango beti. Oui papa yams na tretarango hémorroïde eza ba maladie moko eza parmi ba maladie o na échouaka te soki na simbi yango, donc solution nango ezalaka peu importe degré nango to niveau ekomi docteur Ahmed azawana pour traiter hémorroïde. Ndeko mo akomelaki nga aza depuis Norvège akomi à lobby mais kana kosola na docteur Ahmed tunela ngai mokongo histoire ngai soki kaka na baki mwa kisi moko ya mboka na biso kechu na koyoka bien mais ezo calmer ngai mais ezo silisa pota pasité na koki kozwa solution nini pa na ye. Ok, merci beaucoup pour na question na ye. Papa omoni eloko beaucoup plus na lingaka na solola na bato maladie ya bengi ngai na sali consultation par téléphone bandeko bazali banda bandeko bazaka ndeko mususu akokozala azoka douleur na mokongo ekoki kozala hémorroïde ekoki kozala hernie ekoki kozala problème ya barein na ye ezwi problème ekomi kosala ye douleur akomi koluka douleur na mokongo mais bandeko hémorroïde nde ezotungisa ye oyo azoyoka mokongo pasi, c'est-à-dire hémorroïde ezoya na misala nyonso tozosala eza bandeko na biso bachauffeur tout le temps na volant ezomemela biso hémorroïde babureaucrate bandeko na biso bozosala mosala ya makasi ya tout le temps aza 2 heures du temps 4 heures du temps debout
soit 2 heures de temps ekogunzama azotombola biloko azosala donc en plus na biloko tozolia barepas oyo tozolia ezomemela biso hémorroïde e bandeko oyo alingaka mingi atravaille dur mais komi na pokwa azwi alcool lisusu abakisi donc ezomema hémorroïde lorsque ezosala bongo na biloko kolia ntango oyo olie et que soki digestion na yo esalami malamu te sache bien que non évacuation mpe ya bamatière fécale ekobima mpe bien te ekobima bien te or ntango ezobima bien te ezosala ke ezocoince misisa ezocoince bavene wana ntango ezocoince bavene ezocoince or na niveau ya Nice ezali na eza na bamikuwa moko baos moko eza wana ntango ezosekue nini bavene wana ezosalaki bavene ezozwa batrace ya pota ezosala inflammation ezovimba lorsque bavene evimbi ekomi problème ya hémorroïde or motu nyonso mobali mwasi aza na bavene oyo babengi bavene hémorroïdale donc bavene wana soki ezwi trace ya pota esali inflammation nde ekomi problème ya hémorroïde donc douleur nango yango nde esalaka keno motu akomi koyoka pasi na mokongo akomi na problème ya kosala toilette difficilement ndeko mosusu ozomona oyebisa oke no docteur ngai nasalaka kaka bagaz ya pamba na oyoka libumu etondi nake na toilette gaz ya pamba ebimi ndeko mosusu akoyebisa oke no ngai ndenge naza na problème moko so nasali toilette na omona yango ezobima lokola bamiyoyi lokola barime donc mosusu akoyebisa oke no ngai soki nasali sel ebimaka lokola ya bantaba bambuma moko ya mike lokola bantaba mosusu akoyebisa oke no ngai soki nasali sel namonaka makila nasalaka makila nasalaka toilette normal te donc eza batype ya bahhémorroïde oyo ezosala bongo mpona bandeko mibali ezomemela bango faiblesse sexuelle mobali azokoma faible pourquoi mobali force na ye ewitaka na niveau ya Nice ntango mobali azosala relation sexuelle mais ntango akomi na problème ya hémorroïde wana esali keno anis na ye efungwami ntango efungwami akomi na difficulté ya kozala na force na mbeto ya libala e bandeko basi lorsque hémorroïde ezokoma chronique efungolaka trop vagin mwasi akomi kosentir pwelele e akomi mai mobali azoyoka lisusu bien te azoyoka lisusu sentiment te ekosalaki ndeko mobali akoki kokende koyiba libanda pourquoi parce que mwasi naza lisusu bien te donc ntango omoni hémorroïde ekomi déjà na bastade wana docteur Ahmed aza wana aza na baproduit très efficace na nkombo surtout ya mokadikadi oyo esalami ya poussière ezali ya liquide ezali mpona bandeko baza awa na kine ya poussière ezali mpona bandeko baza libanda oyo bandeko baza libanda mokadikadi eza wana oyo ntango kozwa mokadikadi e toza na pomade aqua mpona hémorroïde externe donc hémorroïde ezobima yo omonaka ebimi yo vraiment ezozonga lisusu te kisi eza wana oyo eza sipo okobanda kobaka yango ntango ozobaka ezosala ke yo ozozwa solution na problème wana donc kobatela hémorroïde te parce que soki obatela hémorroïde lobi mobali ekokanga yo impuissant e mwasi ekocomplike yo okokoma na problème moko mobali akokende kotriche libanda parce que yo okomi na opwelele okomi mai azosentir lisusu bien te. Voilà, ça en est fini pour aujourd'hui. Tu vas être dans ma solo à 3 points, on a encore presque à la fin. Rapidement, tu vas être dans ma solo, qui est au pays, moi, de défaut, tu vas papa, mon chouchou à lobby, pomade, mon ko, ils allaient éviter ce papa, mon rêve, c'est un habit, tout n'est pas d'autre. Est-ce que pomade, mon côté, ça va comme ça, mi bali, qui m'a bali comme ça, moi, mon laï, mon nez, et matissa, longueur, na, largeur. Est-ce qu'ils allient rapidement? Oui, pomade ezali, pomade na kombo, pomade iba, pomade iba zawana pour la solution ya ba papa au bazan un problème et que sexe na yeza muke alinga développer ango donc pomade iba zawana. Et zana bande comme susu abotama sexe za muke na moment ya relation sexuelle et se développer mais alingi et comme mulai pe munene. Pomade zawana eza accompagné na kisi ya uku force. C'est-à-dire ozo mela kisi ya force ozo pakola pomade ezo sala ke non le sexe na yo ezoya normal et ndeko mususu abotama na eza nango munene mais alinga développer ngo pomade ibeza wana eza pomade moko très efficace oyo ekosala ke non ozwi 2 cm à longueur 2 cm à largeur et force d'augmenter na force na yo d'augmenter na spermatozoïde na yo pour que comme la biso te que non to développer nzoto ya mutu mais et comme na problème ya impuissance te comme na problème ya faiblesse yango docteur Ahmed apesaka kisi wana complet que tango ozozwa ngo après traitement wana otikali mutu moko ya bopitiliki ya makasi oyo kozala ke non à la longue ezwa ba conséquences te
Voilà. C'est ici que nous disons un grand merci à Dr Ahmed. Monsieur Essili, presque déjà 28 minutes, 30 minutes, il faut le dire. Oui, pour bandeko bazolanda la question na bango bakoposer to ko répondre ngo malasima. Pour bandeko bazolanda nga na pesi bino merci, na pesi bino merci. Obenga nga na numéro plus 243 89 97 78 138. Donc plus 243 89 97 78 138. Wana eza numéro ya Dr Ahmed. Soki obengi Dr Ahmed akoyamba ko répondre yo, soit okomeli Dr Ahmed na WhatsApp ako répondre yo. Bakisi ya Dr Ahmed ezokende partout aux ali, bakisi na yo ekokoma osali transfert ya mbongo na yo. Dr Ahmed akotindela okise. Dr Ahmed aza lokwa ba charlatan wana te parce que bandeko mosusu bakomi na marque ya confiance ya kotindela ba Dr Mbongo. Pourquoi basala bango ba avancer. Dr Ahmed aza wana cabinet eza na Lemba fois l'avenue Lubefu numéro 17 juste en face ya salle de Tembo de Jova. Dr Ahmed Azawana, soki otindi soit ndeko na yo kozilo bakisi, mais tinda na mbongo na monta oto yokani na yo, oyebisinga ndeko boya koleka. Parce que soko otindi ndeko na yo et que ndeko na yo aye awa na cabinet, aye kolela na ndenge na ye, sachez bien que kisi o ngaka zongo na $20, aleli ki zongo na $5, na kopesa ye dose ya $20 te, na opesa dose ya $5. Yeba siko ke soka zotindela ngo yo mutoza na poto au mona ke ozwa traitement aux efficacité parce que ndeko na yo asalaki apesaki mbongo o ekokaki te. Donc et pas ya Dr Ahmed eza bandeko bazali banda traitement ezaka na prix moko, bandeko bazali banda nde bafuta kana transport na bango ne salaka ke prix na bango est augmenté pour batindela bango bakisi, mais partout aux ali soki osali transfert ya mbongo na yo okozwa bakisi na yo pe okomona ke solution okozwa solution na yo parce que Dr Ahmed à part musala waza musala ya nzambe et alingaka aventure te na ba ama nzambe. Donc tant na pesi okisi nzambe otia liboko okopika. Merci mingi. Voilà, c'est ici que nous disons un grand merci à la prise de vie qui était Shadrach aussi, Magloire. Un grand merci à vous, à Diamond Dips aussi. On se voit prochainement. Quant à moi, je vous dis bye bye, au revoir.